Je suis désolé pour tout. Désolé, mes fans. Envie de m'isoler, regret. Neti mausolée, na suka mboka. Migue Niema, solo la vérité. Solo la vérité avec Migue Niema. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Nombreux, j'ai dit, parce que c'est une chaîne de vérité. Migue Niema est là pour nous divertir, pour nous donner de la joie, pour nous donner de la gaieté. Et surtout, son plus grand combat, c'est nous informer. Donc, Migue Niema est là pour nous informer. Et la vraie information. Big up. Maman Denise Nyakeru. La pulga. Solo la vérité. Arrêtez de vous faire du mal pour rien. Bolinga yango. Balinga makasi basala semblant. Bonjour fidèles internautes, bonjour bana monatier, bonjour na ba amoureux ya bonne musique, bonjour na ba amoureux ya ba sapeur, ba amoureux ya ba comédien, ba amoureux ya ba sportif et puis ba amoureux ya Solo la vérité TV. Indusa toujours idéologie, toa libanda mikolo na yebisaki bino, toa libanda. Libanda esalaka bien, mais toa libanda lelo tobeta idéologie oyo toyei nango eza conception sika. Tobe tosola poto. Tosola masolo poto, masolo Paris, masolo Belgique, masolo ba masolo elekaka na ba Allemagne, lo masolo en général, masolo elekaka na poto na ba couple, na ba master, na ba famille. Tobono sola ngono kulutu Asha Movoto. Tobono sola ba réalité ya poto na makambo elekaka na poto na kulutu Asha Movoto. Pourquoi kulutu Asha Movoto? Kulutu Asha Movoto aza vraiment doyen. Bango baya poto na 5 heures. Tongo elingi etana. Azalaka deja na poto. Est-ce que makambo tomonaka na poto lelo? Est-ce que bakulutu Asha Movoto mpe bamonaka yango? Na ba 90 kingani, na ba 80 kingani, est-ce que bavivaka makambo tozomona lelo na mikili? Masolo ya poto, masolo ya Paris, masolo ya Europe, tozosolola yango na kulutu Asha Movoto par semaine. Bon, nous avons des émissions. Po émission oyo masolo ya poto, tosola masolo ya poto, eza sponsorisé na maison d'habillement ya Andy Russe. Place toza a. Tosola masolo ya poto. Eza pona nini? Eza stress malili. Kulutu Asha lokwa akoli awa, abotami awa te, makoli awa, abotama na Lemba. Aza invité na biso toyamba lelo. Evan Tumba na Vex, grand prêtre moto aleki aza te, grand prêtre, grand patron na kati Vex, force tranquille. Black eza te avec ye tokomona Nzambe. Parce que motema malamu alakisaka biso seke tomona lola Evan Tumba. Moto aleki aza te na kati Vex. Ya Guillewa mokonzi ya double ville Grenoble na Lyon. Guillewa patron na kati ya Lyon, patron na kati ya Grenoble, je confirme avec Fox ya Guillewa. Big Ntsumbu na kati ya Suisse, merci pour tout Big Ntsumbu. Kelly Tsumbu vient na nga Douve Moweni ba collection, bilambe bela bière de jeunes, ya Guy Baena colonisateur de la SAP, grand prêtre ya Guy Baena colonisateur de la SAP. Très mystique maître Chameau force tranquille. Taille tricage soko meki ya rolongolo. Taille tricage maître Chameau. Black iti. Kulutu Asha Pusana, maman Philbertine Samba, moi c'est docteur Samba. Kulutu Asha, tozolia lisango, tozolia lisango wana lelo. Lisango ezalaka bien soko oyebo yemba. Soko kulutu Asha Movoto ayebi koloba. Donc tozolia lisango, tozobeta masolo poto, ça va continuer. Tozobeta masolo poto kulutu Asha pusa moke, pusa moke. Zonga koto kuna moke. Voilà, voilà. Tozobeta masolo poto, ça continue. Analyse tozosala, tozosala analyse bon vite fait mais na bino bato botala biso bo commenter. Soki kulutu Asha Movoto alobi makambo ya solo, bosololi kaka na ba commentaire. Soki ba kosi bosololi na ba commentaire. Donc bo contribuer na sujet na biso eza très important. Bande rebelle to souffrir nango na poto, c'est pour ça toponi papa, toponi vieux, toponi kulutu Asha Movoto parce que to meko décortiquer yango ya poto moi trop. Kulutu Asha Movoto avant na banda boni santé na yo, santé aux en forme parce que to telema pendant 40 minutes ou 30 minutes. Naza en forme, so naza en forme te na telema te, so na telemi pendant 40 minutes c'est que naza en forme. Bon. Merci. Lokolo oza en forme et conception na biso eza tosola masolo ya mikili, masolo ya poto, ba réalité tous les cas la mikili. Vraiment tumeka ko solo ngono na téléphone, opesi nga grâce pour opportunité singa migue yo za leki na nga na utito musika bana bangola na chaka au poids et puis je confirme avec Fox Kulutu Asha ezaka po azala te soki chaîne otoki na 20 000 abonnés eza po toyamba plusieurs fois aza na bato balingaka ye ba s'abonner na chaîne nanga je suis obligé ya koyamba plusieurs fois. Donc merci na opportunité opesi nga po tosolaka masolo ya poto na yo. Tomono sola masolo tu ya poto boyokaka na musika, tomono sola ngo a. Kulutu Asha Movoto avant tobanda, nalingi oprésenter na ba papa baotala biso, ba mama baotala biso, ba petite sœur, ba grande sœur, ba fille, ba mama, ba tonton. Okomi na mbula nini déjà? Na na soixantaine, voilà. Soixantaine. Donc naza mwana poto ya tongotongo, nayaki poto mwana moke, mwasi te, mwana te, mandefu na mbanga te, baride na elongi te, nayaki na elongi ya babebe. Nakoli neti awa na poto, nawumeli awa, namona nde bato bazoya, bakusha bato, basi, mibali, namona bango nde bazoya. Donc nayebi baoyo ndenge baraisonnaka, baoyo ndenge bazalaka, baoyo nayebi bango nyonso nde bazalaka. Voilà. Kulutu Asha Movoto, oza na soixantaine, osali combien de temps na poto? Makolo na yo na se ya mabele oyo na territoire français, ça fait combien de temps? Nakoma okende na 46 ans. Na poto. Na poto. Mpo bana na ngai déjà ba mikolo, ah, voilà, ce que elakisi ke nabota ngai abota bana 9 awa awa. Bautu ba ba parisien, moko te nabota na banlieue, non. Ntango na biso, biso tu toza kovanda na kati ya Paris. Ozomona bana nyonso oyo oyoka bakombo banani banani, tozalaki biso tu na kati ya Paris, tozalaki koyebana biso nyonso, toyebani ke oyo Kingandi, oyo Kingandi, oyo Kingandi. Voilà. Kulutu Asha Movoto, actualité tokosota yango te, toza na grand joueur oyo aye Paris na kombo ya Messi, et pression par rapport ya arrivée ya Messi était que parisien na kati ya ba parisien. Ouais, nasepeli en tant que parisien. Nazwa mokanda na kati ya Paris, nakoboya te, je suis parisien. Arrivé ya Messi, akosala atro moko ya bien, ye, Mbappé, Neymar, ozwi nani mosusu wana, Di Maria, donc voilà kozala. Je crois que première coupe na bango ya makasi eza mbala oyo, il faut bazwa yango. Voilà, po namoni baza mpenza na force na courage, et puis bana na biso babotami awa na biso bapapa na bango tosepeli arrivé na ye trop ya makasi. Donc topesi Paris Saint-Germain bonne chance, na ye mpe bonne chance, apesa yango ata coupe moko. Voilà. Kulutu Asha, lelo tona ba to to tozala tona masolo ya poto, masolo ya poto eza ebele, mais tobono betango maleme maleme na yo. Merci déjà d'avance taningo opesa biso chance wana tosala yango na yo. Tono betango maleme maleme. Lelo tolobela ba Congolais beaucoup plus bakokende kobala na Afrique. Déjà ba Congolais beaucoup plus bakokende kobala na Afrique. Ba Congolais oyo toloba bana na bino babotama awa, bamosusu bakoli awa, bamosusu mpe aye azwi mbongo mais kebala na Afrique. Deuxièmement, tolobela plupart ya bandako na poto, omona basi bavandaka bango moko, bagarçon baovanda na bachambre, aofutela chambre na ye, akendaka kayu, aofutela chambre, mais bafille baovanda souvent bango moko. Troisièmement, tolobela différence ya poto ya kala na poto ya lelo, différence eza nini? Tobanda na poto ya kala na poto ya lelo, différence eza nini? Na poto kota na badetail ya bafille na bagarçon nde babaleki ndo osalama na baafrike, toya poto na ndenge bagarçon bafanda bango moko, bafille baofanda bango moko, c'est ça. Tobandi na différence ya poto ya kala na ya lelo, différence eza nini? Bato ya poto ya kala, la plupart bazalaki bana ya batinda bango baclasse, bayaka na babourse d'études. À l'époque, le président Mobutu n'avait pas besoin de main d'œuvre étrangère. Président na biso atinda biso, azalaki na besoin ya élite, l'élite. Nde tomonaka bavie na biso, baidimane Max Mungali, bazato, batonide na Belgique, tobenga baétudiant, bamusicien Los Nikelos, bayaka chiki to bavide chiki bazongi. Biso mpe toye koambwate bango pa toye, mais situation ezalaki ndenge moko te, mpo président Mobutu asignaka ata contrat moko te na France ke toyeba ozwi séjour directement. Il fallait que il faut kobwaka ngunda, tobwaki bangunda ntango wana mpo barépondre yo 7 ans, ntango mosusu mpe 10 ans na bareponda yo te, oprolongeaka barécépissé. Voilà, yango omonaki ke ntango na biso mpe basi bazalaka te, mabe ezalaki mingi te, mpo mboka soki bino totebana wana, parce que biso lelo oyo mpo osamba, ça prend 2 ans. Lelo bino banda ozwa 7 ans, yango yango toye ko comprendre ke soki ndeko no ake poto, ça prend du temps mpo azonga mboka, c'est ça en fait. Voilà, ntango na biso ko offre avant répondre yo, ntango mosusu 10 ans, oprolongeaka barécépissé, okokende nini? Alors ntango na biso mpe basi bazalaka mingi te, tozali na bamare Malu, bamare Eve, bapepe Akunji, bana Maria, banani ba bon, basere ebele, baoyo ya Belgique, banono Lomboto, banani, bakachece, banani oyo basere na biso oyo tozalaki na bango awa. Alors mbongo ezalaki ebele, ozo comprendre, mais mokanda akokende mboka ezalaki te. Tozosakana na mbongo na biso awa. Okota na nganda mami wata, osombi ebele ya bachampagne, okoti na Eldorado, opanzi, okuti bana mai soki yo moto oliaki, opanzi, oke na epa abu na Montreuil, opanzi. Donc vraiment ezalaki la belle époque. Ntango wana vraiment poto ezalaki elengi ya kozala na poto. Bon, biso tozwaki chance ozwa mikanda avant yango mpe tokite bakini tobali avant. Mais basi na biso to bayaki, bayaki mpenza esprit ya libala, mpo bazalaki po ntango wana biso oza mwana bonne famille, okobala mpe ka mwana bonne famille. Bamoni bayaki mpenza na bulu ya mabala mpe bavandi ya mabala ti lelo. Donc wana so tocomprendre bien ndenge outi oloba, avant tokoma na mabala, mbongo ezalaki ebele mais mikanda ezalaki te. Sikoyo lelo bato bana mikanda mais possibilité eza te. Sikoyo sirino, bondo osala nini mpo ozala na mbongo ebele? Bondo osalaka bakayu oyo tosala lelo to bondo obuka bamagasin? To oyokaki babukaki magasin papa yebanda bando oyemba mpo bozala? Makambo wana ezalaka te, ezalaka te. Ocomprendre, omoni eloko babengi kayu, mosala biso tokuta yango na poto. Ocomprendre, Bacongolais Brazzaville bazalaki awa, baza colonie française. Ntango bango bazoya, bao babotami neti avant, neti biso avant 60, soki aya mbala moko bapesi nationalité française. Oh. Oui, bazalaki kosala mosala, ezalaki bon na kati ya mboka. Te, récépissé ebandeli tozalaki na récépissé, okuta récépissé ya pembe, bakomi eloko te, récépissé moko ya pembe, okoki koimiter yango, ocomprendre. Mais Nzambe asalaki bato mosusu bazwa soso pembe facilement. Ngai, Dieu merci, nazwa soso pembe facilement, mais eza bana mai mosusu bazwa facilement te, mpo atekaka na ye ndunda, bakangi ye, bakoti boloko, ekomi mpasi. Mais azobota bana, mais mokanda mona, ocomprendre. Mais boulot ezalaki bien, bacoopération mpe ezalaki bien. Nde babaka na français, touche même na Rome. On était bien, tozalaki na biso bien. Motu moko te azalaki na kati ya galère oyo akokaki koyela moninga, azalaki te. Elamba mpe ezalaki kosombama. Lelo kutu ntango wana soki fête eza, bilamba ezosila na babutiki te. Nauti kokɔta Yohji mikolo eza na kompanyaki biga ntsumbu, mwasi wana atalinga bi: "Ah, tu vois le monsieur là." Ntango baza kosomba bilamba, basomba bilamba ata 10 costume. Lelo motu soki asombaka costume moko to mibale, c'est qu'à reconnaître, ntango wana biso baluis bazalaki baosala wana kosala vendeur, petit mo Milene vendeuse. To biso mpenza topeyaka forme comme des garçons mani tout tolata na tokutaki ntango na biso. Ngai nakuta Takeo Kikush, nani mosusu wana, nani oyo arenyaka mingi awa, Machuda, akutanga kokuta et tout. Donc tozalaki bien. Na moment moko boye makambo ebandi kobeba na 92 oyo modogo apesa bakombo nani, bavenant baye nde place makambo ebandi kochanger. Donc poto ebandi kobeba na 92. Banani soki babebisaki poto? Kasi bavenant, oki te, bavenant e boza korevese, bakomi korevese bacoopération. Biso bana poto tozalaki tosala masolo na bandako ya poi, ndako moko botika biloko, ata bakangi yo bakuta eloko te. Bao bazosala coopération kaka na ndako ye alalaka, ozo comprendre. Yango mo bayembela bango nzembo bavenant, batrace. Et puis so akangi ye apwati tala biso bakombo ya bato, ozomona kobanda kobeba poto yango wana. Bino to banda okanga bino, ata babeti yo ndenge nini, otanga kombo Andiris te? Te, biso babeta biso petele wana, bakangi yo kaka, mundele ayebaki nango mabe te. To biso mwa likambo ke 2 mois obimi na yo, likambo ke obimi 4 mois obimi na yo. Mais ntango bangulu baye te, pardon, bavenant baye, ekoma ozwa 3 ans, peine ebandi na 3 ans. Biso moto moko ntango na biso moto abeta peine ya 3 ans aza te. So likambo eleki nzete 8 mois, bana mai mpe omoi otika bilamba na pressing, oye mpe okuti bilamba nayo na pressing, ocomprendre. C'est-à-dire biso tozwa poto ya esengo, poto ya elengi, poto ya makambo ya bien. Lere wana mpe bamomi na biso azalaki mwasi ya motu, toki yango papa banzele yango tour à tour. So oke lubwaku, okuta akoti na ye pa motu mosusu. Bamomi na biso mpo azalaki ebele te. Mais nalinga kobeta lisolo ya bangulu te mpo baba na malamu te. Bango nde mpenza baye koboma poto bien bien. Bangulu, quand on parle de bangulu, oloba ozo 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 s'adresser na banani bangulu? 80, 2000, 2000, 2000, 2000 mpenza nde poto ekufi. Bapeti baye na manque ya respect, ya danger. Bango génération Wenge ti génération Wenge nde. So na comprendre bien, bato baye poto 2000 ti lelo, botraita bango lokola bangulu? Tobenga bango toujours bango. Bobenga bango bangulu? Parce que bana esprit mabe déjà, baya na Bobenga bato bangulu déjà? Baya makolo makolo, makolo makolo, bateki 2000 lopangu, bapesi ye mbongo, apasoli makolo makolo ti aye kobima, bakoma na Makolo nzela nini? Oh, abandi na Cameroun. Cameroun akoti, soki balibi so banini, tititi aye kobima wa akatisa mpenza, donc océan na Na bwato. Na bwato. Ah, aza na colère ya danger, bakóma na colère ya danger so. Mais enfin bino nyonso bokute na poto na bato baya makolo na yo acha oya nzela direct. Enfin bino, biso tout on a Paris quand même, mais pourquoi botraite bao bangulu, bato baya nzela makolo? Yoka, nayebisa yo eloko mo ekataka lisolo wana, boyebaka te date d'entrée en France. Mbila soki akangi nga na yo, monsieur, date d'entrée en France, ntango kopesa boye, ba kende, yo oza mwana yawa, ayebi ke na bota awa, bana bakoli awa, bana batangi awa. Mais soki opesi oyo yo, okotisi nano eloko te na France. Moi, je paye des impôts, toi, tu paye pas les impôts. Tala différence, nga afutaka impôt, ozomona bakataka nga impôt, naza imposable, ozomona. Mais bango baza wana, bayebi likambo impôt te, eloko moko te. Na biso mpe bake so bafutanga 1700, naotikala na 1400, 300 ke na impôt chaque mois, ocomprendre? Toya ndenge moko te, batikaka korêver. Un, toya mikolo na bango na âge. Deux, tobengisa basi, basi na biso bakóma mpe mikolo, bana na biso bakóma mikolo. Ta bana na biso babandi bobenga bazulu, yo baza nano na kini, yo ya bato te. Bana na kini bakoka komona bazulu na ba New Jack. Bana na biso lelo, bapeti bakoli, bakomi baresponsable, tokomi na bakoko. Bapeti oyo bayeba oyo mibali elongi ya tembe, ah, bavie wana bakosa biso, bakosa biso. Bakosa yo na nini? Eh? Oye lopango, yo osombi yango wapi? Bando ya poto, Kinshasa mpe nano okei te. Okokende na yo 3000, bokende na bino mpe ka 3000, 2000, oke na yo, eh? Okeka mpo okende owusa bamomi, oke mpe kokosa na bamomi. Lelo tokoma omema ngambo, elobi yo moko ke muyaka moko afingisa bayaka. Okoma na moto ya age na ngai te, ake Kinshasa mpo akende okosa mwasi, ake mpo na baresponsabilité moko boye, ake to akende oluka poste moko boye mpo atangai classe na yawa. Be bapeti oyo baya lelo, bakende kini pour le plaisir, azwi kaka 2000, 3000, mwa 4 g na ye eza na kati, mwa dvs na ye mo ekangaka ata babouton te, eh? T-shirt na ye emonanaka ye wana, ali mpepo, akoti teinture nyama jaune. So akomi kuna po baloba, tala parisien wana, omoni, ah, succès. Nzoka na poto eza examen, jour ya proclamation o na Kinshasa, jour ya proclamation o na sefa mikili, baningango tolingana. Nzembo wana esalamaka, bango bana bule teke baoya poto, nzoka babwakela, babwakela biso te, babwakela nde bango. Bazongaka kina, akangi kaka mwa 2000, 3000, azongi, akuta na mama de famille, eye famille ekoma mobola ya danger. Ntango ekoya boye, ah, akoki te, 2 semaines apamba, akimi, alaki mpe na mwana bato libala, eh? O petit, omoni nde nazongi awa, naozela balare mo boso, nakomi naotindela obiye momi, azela, azela, alemba ya omoni bakofinga oyo baparisien, bafarce. Non, tata mobima neti ngai nakoyesa farce nini? Parce que avant nakende, nayebi montant nini ngai nakokende. Et puis avant nakende, nakosola na baparent kuna ndenge kini ekoma. Ozomona bafi oyo tu balewa ba bandumba, nazoyebi biso, ce sont des ndumba. Toke malembe, toke malembe po to retenir na première tableau na biso. Na première question na nga ya différence ya poto nde ekóma ya kala na ya lelo, oexplike biso ke bato baye poto sika nde babebisi poto po to avance. Kasi nazoloba te bato baye sika babebisi poto. Un, baye na esprit Wenge. Nde nayokaki leki na nga Blaise Boule azolobaki oyo esprit Wenge, mpo nga mpe nazalaki na Wenge, eh? Mais esprit ya koboya bato, bapito baboya bato, so présente, tala via chamovoto, via naleki nga nde na kala, bavia bakosa biso oyo ya basi ko so olakisi ta via chamovoto, osali eloko te, bato akala. Mais moto ya kala wana, ta biso mpe na mwa kikita, akozwa mpe atio na ndako, abokoli, oboboti mpe, hein? Liwa mpe ezala su mpo na mikolo te, ekóma mpe mwana moke mpo kokufa na yo, hein? Mais bango sikoyo, bulu ezalaka bato ya kala, bato ya kala. Sikoyo entre bango na bango, bajeune bakoka mpe kovanda libala te, bazokoka kovanda libala te, bango na bango. Toye libala loko okoti sujet libala. Toye libala lelo oyo, amoureusement parlant, barelation amoureusement parlant nde tozosola. Biso bacongolais oyo tozalaka na Paris, toza salut. Lelo so ozolinga osala relation na soit na Congolaise moko aza libanda ya Paris, na province, baprovince eza ebele, moko ntanga bakombo nyonso eza te, toza na mposa osala relation na Sénégalaise, na Brazzavilloise peut-être, e mosusu mpe kaka na Congolaise moko, soki oyebisi kaka kovandaka na Paris, akoconsidérer oyo neti oza moins sérieux, oza mobulu, oza garçon ya loyenge. Parce que bino bavrai Parisien, nini oyo bosala lelo mpo réputation ya bajeune Congolais na kati ya Paris ezala sali bongo, mpo moto apesa confiance? Soki biso ovanda na Paris, amoni oza moins sérieux, bagarçon ya Paris, baaventurier, basakana na bafille, tout ça, tout ça. Bino à l'époque na bino, bondo osakana na bafille ou bien lelo biso tolata babere na bino, botika? Yokana yebisa différence entre biso na bino. Biso toza baparisien te, biso toza baparisien te. Biso babenga biso baparigo. Okai te, ntango baparigo badébarquer jana nano na kina, oloba ntango baparigo badébarquer, mboka eningani. Bino nde baparisien. Ata ovandaka na Allemagne, nkombo na yo Parisien. Ovandaka na Autriche, nkombo na yo Parisien. Ozomona? Mais biso, ntango babaki parigo, ezalaki mpenza donc vrai moto auti Paris. Neti ka lelo nabota bana 9 na kati ya Paris. Siko eloko nini? Question na ngai eza, répondre ngai na question VH mpo to avancer. TV eza ngonga. Lelo oyo bacongolais oyo bazalaka na Paris, réputation na bango eza sali côté amoureuse na bafille. So ozolinga fille, so biso vanda na Paris, aoconsidérer oyo te, amona neti oza moins sérieux, akolinga oyo na badoute ebele, omona baproblème ebele. Donc faut bolinga, faut ozalaka bino nyonso bovanda na Paris, bolingani. Eloko nini esalaka différence? So oyebisi mutu ke ovandaka na Paris, adoute na yo, amona oza neti moins sérieux. C'est ça par question nanga. Oyebi, mo charlatan, bapetits oyo nyonso baya depuis 2000, oyo basalir poto, ce sont des charlatans. Lokuta, lokuta. Omoi bakosa, batala nsima te. Ntango akei na Allemagne awa, amoni momi ngai boye, ngai boye. Sikoyo momi awa, ntango ya kolanda ye boye, ntango abeti kaka momi deux fois, akomokima momi. Momi azosusere nde nani? Ntango na biso tozalaki bato ya mampuya ya kosakana te, bamomi balaka te. Soki kuta nsi momi na kokangama na ye mpo na ye na mbongo, ba baa na mbongo te. Omoni, momi awuti Stuttgart, aye kolanda jo awa, jo na lar te, abimi na momi ka afuti jour chambre, un jour chambre mpe ya cher te, aluki ndenge kaka hôtel ya ba 45 euro na babanlieue, abimi na momi. Lobi benda momi azeli mobali, mobali azoya te, abaluki ye moko na mbongo na ye, azongi. Mais akomi, abeti mpe masolo mpa bacamarade e bato baparisien wana baa moins sérieux. Mpo na moko yo mouti koloba ke muyaka moko asambwisa bayaka nyonso, ocomprendre? Ntango na biso, bafille oyo bazali koya poto bazalaki bana ya bazotanga bachiki. Natangeli oyo neti ba Daida Moleka, bacousine na ye tete, badenise, bazalaki ebele ebele. Bakoya bana wana bayelaki chiki. Bango baparlaka makambo ya kimwasi na mobali te, baparle avenir bachiki na bango d'abord. Bacongolais ya kala? Ya kala. Bazalaki bapetite fille, mais bakola bafille ezalaki bana baministre, baisabelle nani, bazalaki awa na Bruxelles, bafille ebele ebele bazalaki na boule mpenza ya chiki. Na fin d'année bazongi Kini, vacances ya Noël bazongi Kini, vacances ya Pâques bazongi Kini. Mais oyo bamama na bango bateki, mama na papa ateki lopangu, yo oza mwana mwasi, yo kende olukela biso. Omoni ndenge otiki biso awa, nzala ya danger. Mwana mwasi wana soki aye, akolinga libala te. Ozo comprendre? Akoki kolinga mpo aza mutu ozwi mpe botie na ndako. Yo okende boulot, otushaka kaka 1300. Ndako bolongoli na okatisa mpo boboti bana misato, kolia ya bino na bakambo ya bana na batelevizio na banini, tout ebouffe 600. Ntango mosusu otikaki kaka na 200, opesi ye yango, ye akolongwa na 200 na yawa kobeta kindumba na Château Rouge. Baba bandumba, ngai nazosuso nde ndumba ngai namonaka na roda na Rouge trop. Bapetits batika mibale ayo balukane na kati ya Château Rouge. Soki olingi tambwisa kamera. Mwasi ya libala, femme congolaise, azalaka na ndako ya libala, aroda so na Chateau Rouge ve. Arodaka ko mpo mbongo ye azotala sikoyo, baparent bazobenga, bazosenga. Ozomona la plupart bana babola, ntango na biso bana babola baza koya poto te mpo mama asenga mbongo, nga aza kotinda mbongo te. Nakanisi andiri soki oza kotinda mpe mbongo te, mais toza na mbongo tozosaka, me famille ezotuna yo est ce que oza bien kuna, totindela yo quelque chose, bito te kotinda te. Wana bana kutu petit sete bana na biso wana kindumba eza na bafille wana ya kosakana te. Kindumba oyo ozoloba, nayebi te bato baotala biso baza baresponsable ba mikolo, ozomona bafille oyo babotama awa, oyo bino bobota awa, bacongolais oyo babotama awa, tozomona bafille oyo bauta Afrique, Angola, Braza, baya mikili beaucoup plus. Totya bacongolaise oyo bauta mosusu Angola, aye mikili, oyo bauta Kini, oyo baosala kindumba awa na ndako ya mabala, ozoloba banani précisément? Bao baya koya, bana biso batangi chiki, bana batangi chiki entre bango na bango bazobalana et ça passe. Ozo comprendre, nga na famille na nga na sina balisi mwana mwasi moko oyo ya nga, ozo comprendre. Mais bao baya koya, nazo explique mbala ebele ke famille moto eteka demi terrain, balobi na okei, oza mwana mwasi, ndenge okei boye kobosana biso te. Bango baparent kuna nakanisaka kaka koto so mwana mwasi aye facilité ali, ntango mwana okuta koto ba facilité eza te, famille mpe ezobenga, akomi kotrompe na mobali bavanda na ndako, azwa Chateau Rouge kobeta bale na ndenge na ye. Soki azwi jo babeti limbele vite fait, akangisi 200 200 na mbala moko, akeka na Lambert, atindi, azonga ndako 16 heures fatigué. Eh, Chateau Rouge ne etondaki bato, chéri na moyen te boye, balokuta na balokuta, bana kindumba na lokuta ya danger ti tellement mabala na bango mpe ebandi kokufa, ebandi kokufa. Bamosusu mwana ma ake azwi na poto, na Kinshasa, baye na ye awa, mais famille ezobiso mwa ndenge yo ozokɔta, babendi na dernier minute kaka na aéroport ya Njila, mwa ndenge otiki ndako, moto eza ya kokufa, yo ndenge oke wana, mama kobosana biso to mwa mama bango azolela bino, ozokesa mama azolela na esengo ke mwana ke poto, mama azolela mpenza ke ndenge oke wana, oyebi ndenge otiki biso, ocomprendre. C'est-à-dire elikya na bango nyonso eza epai ya mwana wana oyo ake poto. E sikoyo oyebisa mwana na kovanda na libala ndeni? Parce que soki mwasi aye mingi, balukaka natika mayuya, nakende nanga mosala mpo noki ekoma banzele yango tura tura lubwaku balinga tura tura, ozo comprendre. Abangaka so nake lubwaku, ayoka kombo wana ke ntango oyo okende banzele yango, mwasi akomi na mosusu, akomi na Evatumba, alobi akomi na Ndiris. Eriksen. Donc siko problème oyo toremarquer lisusu eza basi baofanda bango moko trop na bana, omonaka mwa de bana, mwasi mona koto, mobali afutelaka chambre, azogalere, mais mwasi atikala na ndako ya monene, mwasi aza na ekutu bien, osala vie na ye bien ke azala na mobali. Surtout toremarka wana bafille oyo bauta Afrique baya bana poto, eza mwa pasi mpo mona ye avandaka ye moko toujours, monaka aza na accompagnement na ye. Bacongolais oyo babotama ah vraiment, ezalaka mpona nini? Acha siri na bino mpe ezalaka? Ezalaka te, biso basi baalaka te. Na répété lo combien de fois na ntangelo, basi bazalaki awa ntango biso bazalaki 15 ya pamba, na ntango aye bakombo awa, biso ozalaki mpo okende kobeta, il faut okende Belgique wana oke kobeta, ocomprendre. Bamomi baalaka te. Bapremière série bato bandi koya momi na poto ya biso baasha movoto, momi aya na 85, ozo comprendre. Mwasi nanga mpenza mama ba Houston akota wana 85, donc mpo na nga mapui esukaka na 85, ocomprendre. Bon, petit baya mpenza bulu ya libala, abandi mpe kobota, tovandi. Abengana mpe na palin te? Bana etikala kosalama te, eloko moko te. Mais baoyo baye, nalobi na partir ya 95, buzoba nde ebandi wana. Likambo nyonso biso ozalaki so bakangi yo, mare no abengi ko, nazoka lisusu Eva Tumba te, azoyoka ete ndenge ka mare aza na Nice, nzoka yo na lubwaku boleka mpe lubwaku ezali kowumela te, to biso kaka 4 mois ekobima, ba obengi mpe mare, ah mama nazalaki na Nice. Mais ntango kaka banvena baye moke moke, babengi kini moke moke, babengi sefa, akabeli yo motu ya kutaki na poto, so akabeli yo kaka mbongo ya bibende kaka wana, abengi, ah. Vieux Movoto nakanisa nde toza koyoka vieux bamabanga pamba pamba, vieux koto, mais vieux kuta olela nga 5 balles. Oh, makambo wana elobamaka te. Bavena baye bafungoli modoko, asiliki, ale abombarde bango. Ozomona bandaka wana poto ekufi na arrivée ya bavena. Na 85? 80, te, 92, 92. 92. 95, makambo ekufi. Sikoyo question nango, répondre nga te, kulutu. Eloko nini esala bafille bavanda bango moko na bandako na bana? Azondima mwasi, azondima atikala na ye moko, abenga na jo na ye. Kasi mbongo ya location familiale te, na mbango ya femme seule, alingi boye avanda ye moko na bana. Petite moko auti Kine, esika olala eza te. Petit wana ye kovanda epa na ye, ye akomi koutiliser petit wana punda na ye. Bajo bayaka, bawusaka petite, petit azwaka balikonda, apesaka ye. Ozo comprendre? Bakomi osala bamakelemba bani bani ti suka nango, bango tu bakomi ovanda bango moko. Ale, bakomi balesbienne. Ozomona yaya bali ko lokola ye mbula epusani, bajo mpe ya age na ye bazoya lisusu te, bayebi bizaleli na ye. Abandi kofunga bapetits ya mike makolo. Kilesbienne ebandi wana. Omoni kilesbienne ekomi na ndako, bango 5 bakomi kobeta kilesbienne. Bango mosusu mpe bapetits ya bapédés wana babanda ngo depuis bakine na ville wana, surtout bana ya Lingwala wana, banini bakota Angola, baza kuna ebele. Après baye kobima awa. Yango omoni ke classe sociale moko ebimi ya bapédés, classe sociale mosusu ya balesbienne. C'est-à-dire babandaki lokola blague ti ekomi mpe réalité. Sikoyo ya omoni ke mabala ezalaka su na Paris te. So otali bato azobala, eza bana poto oyo babotama awa na bajo na bango baobalana, mais ba bauta, ah, aobala te parce que alingi azwaka l'argent facile, atindaka na Kini. Donc l'argent facile eza ndeni nde oyo biso soki basala vie na Château Rouge? Yo omonaka mare akendaki wenze bana 9 heures, azongi 19 heures, o embouteillage o ah? Tala masoko etonda. Basero bauta Kini, bapetits na biso, masoko etonda. Congolais mpe akokaka mona masoko wana ndenge ezobinabina. Abendi ye om makasi na yo kaka ti mbongo na yo kaka ti. Ale, jo abimisi sambal, apesi ye, babeti, abeti na autour mosusu, amoni jo mosusu, jo wana amoni kaka ndenge bapakapaka wana ezobina. Ale, abengi ye lisusu. Ale, azongi na lisuka na hotel wana, abendi lisusu sa mosusu na 200 na ye, abendi mbala moko, ake na Paris, ake la mer de Paris, 200 wana omona abwaki. Kala te azwi telefone: "Mama, natindi 200, bolongola, bopesa mama leki 50." Ozo comprendre? Donc kaka ndenge wana ekóma lokola likelemba. Bango nyonso ekóma likelemba. Basi oyo ya bana poto bayembaka boye: "Ezali likelemba te, moto alingi akota, ezali se bolingo, nalingi se présence." Alingi présence ya mobali na ye, mais bapetits ya congolais azobengana mobali kaka mpo na mbongo ya location familiale na femme seule. Omoni bétise bamoko bauti koloba, ayaka na mwa jeune, ayoloba na français sans audace: "O non, ngai nake na mobali atusha 1300 wapi? Ngai kutu bafuta ngai so 1800." Ya banino baassistance sociale bazwi yango. Namoni oyo Angleterre basaleli yango émission awa mpe, asali yango émission. Bakoperdre badroit wana nyonso, bakoregretter buzoba na bango. Ezalaka 100 jours, 99 jours pour le voleur, un jour pour la police. Makambo ya balocation ewumeli ya kobengana mibali depuis 95 ti lelo, babenganaka mibali. Eza na Angleterre, eza na Belgique, eza nini. Bafilles to bayakaki, bautaka, bakende ozwa mibali, bakende ozwa na Kinshasa, batikala mabala to mibale pamba, bango tu baboma mabala. Donc noko mpena longwe mikili, ake Kinshasa, récupérer momi, aye na ye mikili, abotisi ye deux ou trois bana. Les mêmes momi yango abengani ye su na palin. Bengani ye, baweli eloko te, kaka mpo jo atusha 1300. Ezokoka te. Azomona ke 1300 eza moke, fa koma femme seule, bafutaka ye mbongo ebele. Donc ye azokunda mpo na famille na ye, abosani mpasi ya moto abengisaki ye. Abosani mpasi wana mpo famille eyebisi ye na Njili, na aéroport ya Njili: "Omoni ndenge otiki biso, bani elikia na biso eza yo." Faute mpe ya bafamille. Bana wana baza bavictime ya bafamille na bango. Ocomprendre, yaya? Nga namona moko auta bakini, aya na nkombo na ngai, bayebisi Achamo Voter. Ntango nazalaki to mpe jeune bogar, atalika boye. Bien habillé tout et tout. Atinda moto moto ayebisi nga, omoni chéri wana azolela yo. Fille yango mpe azalaka na awa awa. Akoma mpe moto ya kombo. Ah bon, petit na nga ndenge nini sikoyo? Oh bon, yo kaka ti. Nabendi ye. Mpo nalakisa ye preuve. Hotel Sofitel. Pongi. Tolali biso mbale boye. Pa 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 pa. Ah, nake suba nazongi. Ye mpenza akasa boule kake nasi nalalaki. Or nga nazobule sikoyo. Eh, na jumele te, idée moko etindi kolala nanu te. Nazo raisonner, est ce que na double ye chambre deuxième jour ou bien tosilana lobi na tongo? Namona kaka motu mpe atelemi, asali mpe neti ake suba, kozonga ozonga boye. Ah yaya, natiaki mobimba ya mamoto boye, namona kaka momi aye, asimbi veste te, asimba liboso pantalon, asimbi pantalon, asimbi pantalon, amoni eloko eza te, ake na veste. Ntango asimbaka veste boye, ba nayebi so, o mare nini boye? O te, bayebisa ngaki yo olataka yama moto yango na ngai, natala mpenza so eza yama moto. Ngami osimbi mbongo ti o te, na atina mbongo na te, ngai te natia so kotala griffe, ofungolaka botali. C'est-à-dire bapeto ba miyibi ya kosakana te. Bao bauta Kini. Bao bauta Kini, miyibi. Ozo comprendre? Nazoyebisa bino vérité. Babetaka libenga, oyi kombo ya terme yango libenga, ozo comprendre? Bao bayeba te, babenga yango libenga. Ntango bokabo nauti obeta ye libenga, c'est-à-dire ayibi yo la. Ve ndenge natuna, est ce que na différence ya temps osali na poto plus de 40 ans, est ce que bano babotami awa babengana be mibali na bapalin? Non, nano esalama te. Soki omoni asali boye, influence ya mama na ekoti na kati, ozomona? To mobali aprendre tête, influence ya famille oyo bengana ye, mais na motema na ye moko alingi te. Ta moso mo akomi su kokutana na mobali na ndenge akobombana, mais baoyo nde bamama, oh, abengani ko azwi bana ya basi ya mike bauta bakini wana, eh, batête brûlé nyonso wana, atondi bango. Azalaki na trois chambre, abendi bana na ye, bakomi chambre moko, deux chambre atikeli bango. Bango sikoyo bazolala wana, eh, bazosala bordel. Une partie ya mbongo bazopesa ye, ozo comprendre? Ti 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 ye sikoyo atali boye, eh, baasha movoto mpe bakoli, baoya epa na ngai te mpo bayebi buzo banasala. Akomisi bana wana, boya na chambre, balosa susko nini, amour entre bango basi na basi, tiki lesbienne ekoli. Bayaya bato bamema bapeti na kati ya esprit ya ki lesbienne, ezalaki volonté na bango bapeti wana te, ozomona? Ti petit mposa boye ya libala esili yango. Moi tokomokende feti, totoke feti ya kama mvama, tozalaki à peu près 1000 personnes. Na 1000 personnes, mibali baya 200, basi 800, bazobina bango. Oui, bazobina bango wana. So obenge bobina, aboyi mpo akóma lesbienne. Soki abengi kobina na mobali ne wana ya mwasi, akende obeta ye na ndako. Voilà, vérité en face. Oyo eza vérité en face. Merci kulutu H Movoto. Mais lelo basini tokoyeba bafille balesbienne, basini nini, basemo yo oza nka? Te, okoyeba te. Alati na ye, avimbisi masoko na ye na jean, ye wana démarche na saka, okoyeba ndeni? Okoyeba te. Mpe lesbienne wana mpe eza ya libela te. Soki bakutani na motu, akokatela ye parti, andima na ye, mais soki kolo na ye aza wana, jo na ye wana mwasi so aza wana, aoboya. Pourquoi? Jo wana akomenacer ye, ocomprendre? Voilà, yango wana ntina ebele. Bakoma bien bafemme sele, ebele bakoma balesbienne na bamaster, bakoma kaka kole seri na bamaster. Bana wana mike baya babebisa bana bato. Pesaki na bulu ta biso, azwa mwa mutu na ye boloko, azwi na ndako te, banini, avanda epa na ye, akomisi bango balesbienne na ye moko mpe mama na bango lesbienne, ozomona? Voilà. Mais nde tozoka lelo bajeune garçon et surtout ya France, mpo na Gucci, mpo na Dolce Gabbana, akomotumba bapd vh série na bino mpe ezalaka le même bien. Makambo ezo évolue ndenge oloti oloba ke mbongo ekóma mpasi, yango oyo otinda bayaya mosusu amona akata 4000, asomba elamba, eyozwa motu mbala moko motumba nde bapd oyo atikala na bamagasin, tout ça mpo alataka kaka griffe. Série na bino mpe ezalaka bongo, bibondo osomba na lar, bibondo otumba mpe bapd? Na biso, nalobi oke tozalaki na mbongo. Yo kombo oyokanga, baobenganga nini? Asha Movoto, koko ya Londres, c'est-à-dire l'argent, ozo comprendre? Asha Movoto, la figure emblématique de Paris, eza ya ofele te. Ngai azali musicien, soki ayembi ngai, ntango ayo oleka boye, 5000 francs français zwa, kende, ocomprendre? Tomoni mpe blouson, aleli blouson, nasombi, alingi mpe. Biso kipede ezalaka te, kilesbienne ezalaka te, mpo basi balaka te. So nalingi nakende otumba mombi, fo nakende ya lola. Ocomprendre? Eh, kuna so oke na Brabant, na lero wana bamomi bazalaka kuna. Okeba, eh, obendi vrai chéri mpe ko, eh, botie mutu, eh, okateli ye mpe lar na ye, bosilani. Mosusu mpe ya moyibi ayibi yo mpe na mbongo. Ozangi mpena na tike ya kozonga Paris. Ayibi yo lar, aboyi kondima. Bazali na ba associé na bango, so bino mibale botie mutu, atiki porte polele, eh, atindiki ya porte boye. Ta bino mibale boa kuna, ntango atravaille, atravaille ba, obukani pongi, ale mutu na wana akoti abendi lar nyonso tu. Na Abeti tongo, yo porte-monnaie. eh, babendi yo libenga. Ale ntango ozwa libenga na tongo obima boye po ofuta ye lar, lar eza te. Ote okopianga mbongo na ngai bani, nzoka nde otolala biso mbale, eh, boye, boye. Nzoka nde atikaki porte polele, bana mai baye baleke. Eloko ezalaka nde yango wana na ba fille ya Belgique. Awa te, awa bamomi balaka te. Vous comprenez? Bamomi bazalaka te, ba première série ya bato oyo ya bamomi na mikili ya biso. Mais est-ce que conseil ni opesa biso na ba jeune oyo bazoya poto sika, na ba oyo baza, parce que ba célibataire baza ebele na poto, ba garçon baofanda bango moko, ba momi baofanda bango moko, toyebi te soki eza Sodome ou Gomorrhe, tozoyeba te, tozo comprendre te. Donc conseil ni opesa bato ba garçon baza awa, babala ba fille bauta Congo te, to ndenge nini, nazo comprendre bien te. To babalaka bana babotama awa, bana na bino babotama awa, to basi oyo bazouta Congo, yo ozotia bongo ya miyibi, nayebi te, mais bango nyonso pe te. Kulutu Asha Movoto, parce que eza pe na ba fille bauta Congo, ba se comportera bien, bavanda bandaka mabala, bazo mériter pe mabala, marié caprice mobali, marié ba problème mibali, mais bazo vanda pe na ndaka mabala, bazo supporter pe pasi ya mobali. Eza kaka te bana poto ebele nde bazo supporter ba pasi ya mibali. Misusu pe bana poto ebele, mosusu ebele, ah, bavanda na mandaka mabala, to kotia na ndako ya libala, baye bolamba te, makambo elengi te, libala ezokufa. Conseil sikoyo nini okopesa biso na génération, ba profiter na conseil na émission? Wana eza exception, ezangaka te. Le mot exception eza mot français. Exception ezangaka te na mboka. Ocomprendre? Bana poto mpe ya mwa caractère ya mabe, abotami na bazali. Mais bana mpe ya bien oyo mpe auta mpe bango tu, bamosusu mpe na mwa famille ya bien, avandaki na Limete, na Gombe, ouais, na Likampa, aye poto, ça va. Mais bamosusu batikali mpenza bazo- Donc, bana masina ba désordre embrouille. Embrouille ya danger ya kosakana te, ozo comprendre? Bapetio bazoya ba fille masina awa mato. Nga na bandeko na nga masina bazobala, baza tranquille VH. Ezaka Gombe na Limete. Kosi, okosi. Okosi ko. Nga na mwana poto akala, yo oyebisanga nini? Bana masina bazobala, ba fille ya masina bazobala, ba fille ya Lemba pe, bo Lemba, Lemba pe désordre. Mabe. Oh! Mabe koleka. Ah, ah, mabe koleka. Bandal mabe Mais wana koleka. mabele na olemba te. Mabele esala eloko te, so Non, epa bana na ngai bana mabe fille ezali, bandal eh. te bambongo Nalobi wana. na Sodome et Gomorrhe. Babimisaka Lot bima kende. Po mabe elekaki. Noé azalaki moto ya bakwiti. Mais Nzambe ayebisi ye, kotisa nyama nyonso mibale mibale, sala bato, po nazoboma mboko na mai. Okuna bomi oyo na moto, okuna bomi oyo na mai. Il n'est pas dit parce que je suis originaire de Lemba, donc mabe eza na kati ya Lemba. Toyebi combien de filles ya Lemba baye mabala ya bobomi mabala na kati ya poto. Okondima te, bana mibali ya bato bakoma kosala ba AVC likolo na bango. Ozo comprendre? Babengani ye, azalaki na vie kitoko, akomi kolala epa bato, olala na salon ya bato, omona bana balamuki 6 heures du matin, baosote, o bafungoli télévision, il faut batala Bakende nani, classe, na 16 dessin heures. animé, il faut bakende na bango. Donc olamuki ofai na kiti, Stress. makanisi, stress, stress, AVC, yo wana okufi. Bana wana bamemi Bon, libabe na VH. mboka oyo. Oh, oh. Donc ba fille ba congolaise bamemi libabe na Paris. Na Paris. VH oyo eza premier épisode ya tosolola mikili, tosolola Europe, tosolola makambo wana tout. Kulutu Asha, pesa bango kaka conseil, ba fille oyo bauta Afrique ba se comporter ndenge nini, ba oyo bana kati ya ndako ya mabala, pesa bango conseil, baotala biso, ba oyo deya baboma mabala, pesa bango conseil. Po tokomo chuter vers la fin. Baoyo baza na mabala, bamama, mobali atusha 1300. Bolanda exemple ya ba fille wana balekaki na télévision te. Accepte 1300 mobali na yo, yo mpe sala mosala ou bien te kaka na yo nde bato bakomoke ba Turquie, ba Chine, bozokangisa moke wana moke moke, yango wana ndeke atongaka zala. Ozo comprendre, bovai na bino bien. Botika kolanda ba exemple ya mabe, wana ba exemple ya salité ya ba sœur oyo bazokosakosa bino. Ba jeune oyo boye sikoyo. Ba jeune fille oyo nanu babala te. Baluka mibali na bango awa, babala na bango, bavanda. Le peu bozozwa, bozosangisa, ekosala bino bien, malembe malembe, ti bokóma na âge na nga, stabilité ekokota. Donc Ozo batika mpe comprendre? koyoka ba conseil ba parents, boluka la. Ba parents, Tika bango, nzala ebomaka motu te. Banda batikala na Kinshasa, toyoka te moto akufi na nzala. Bovanda na bino na mabala na bino. Soki emonani, otindi. Soki emonani te, bana Wenge balobi: sala eloko oyo okokaka, oyo okokaka te, kosala yango te. So omoni mbongo otinda eza te, tinda oyo ekoki. Na mwa bato mosusu natelemaka mpe na Chateau Rouge, azoloba mpe oyo natinda bino 40 euro, famille ekose débrouiller na 40 euro wana. Mais soki yo okomi koluka otindaka ba 500, osaki ndumba. Ozo comprendre? Osaki ndumba mpe oza su na gu ya libala te. Et puis bajeune garçon neti bino, babala bana na biso oyo bakoli awa, baza na besoin mabala, akopesa mokanda. Voilà, bobala bana oyo ya biso. Bavanda ndenge wana mpo baye na kindumba. Bopesi bona conseil oyo ezalaki tosola po tosola. Baoyo awa, omona moto aleki ye na 10 ans, 15 ans, andimi libala. Mais oyo wana auti Kinshasa, na pot na Kinshasa, bima na bato wana bahomme politique ya mikolo wana. Soki akomi awa, achange wa bato ya kala. Yo tia litoi mpo vandisa ye, ndako eza gratuit, bovanda. Bato ya kala. Mais na kina, bima na bato ya plus âgé ke yo. Ta mosusu mpe moto atindika ye awa na poto, a mokolo epa na yo, me akomi awa, wana bato ya kala. Achange démarche, achange kombo, ayaki na kombo Marie Louise, akomi ka sac. Tala ebele ya masoko, tala ebele ya masoko. Azalaki na kombo Marie Louise, akomi na kombo ekomi Jena. Jena, kamadi, kamadi, oyebi ekwei awa, eleki na mondima Alimete. Abandi songisongi. Bana, botika bizaleli wana. Poto bobebisi poto. Poto ezalaka boye te. Ligne 4 ezalaki, soki okoti na ligne 4, mindele na mindele. Mais lelo oyo, soki okoti na ligne 4, lingala na lingala, bato baloba mpe français te. Au moins le pigeon yazoba la pigeon, kamai na otomona la pigeon moko alekeli kaka na lipete, français mobulu moko. Asali 5 ans, mais azokoka komaîtrise français te. Lingala nde lingala. Ozo comprendre? Bandeko, bomeka kochange. Bobebisi poto na biso, ezalaka bongo te. Monsieur, tu sais que j'ai parlé, nalobaki, et puis après je l'ai dit, tu vois, ezalaki kaka bongo te. Donc azosangisa lingala, ata alobi français, français yango alingalise mbala moko. Donc ozoka mpenzaki to bafrançais, mais na ndenge ya lingala, ozo comprendre? C'est-à-dire bapesa na conseil bango moko. Moto alobi bino, ce monsieur, il a grandi ici en Europe, je parle correctement français et si je m'exprime en français, tu ne sauras pas que je suis congolais. Mais je vous donne un petit conseil et c'est un peu d'échanger vos habitudes, vos caractères là. Botika yango, bokota esprit ya kotanga ta classe, formation, stage ekokolisa bino. Omoni, botika balokuta wana, botika balokuta wana. Tosi toyeba bino, boza na bino na rien, me bolingaka kosala biso. Oye feti boye 5, 6, 7, tonton abimaki ye moko, abenga obo bino, ozoboya, eh? Entre temps, ntango ozongo okelala yo moko, oza na mobali te, bokomi kosalaki lesbienne na butu na tonton azwa yo, eh? Eh, oponi nini? Voilà, merci. Oyo eza tosola poto avec kulutu H Movoto. We liste mabanga, kulutu H Movoto. Tosola poto, tonosola makambo tu. Igos Lembalemba, grand prêtre Andy Iris, merci. Merci na Eric C, merci na bandeko tu baza connecté, branché. Oyo eza masola poto, masola poto yango tokono wana. Kulutu H Movoto, plus de 40 ans na kati ya mikili, boyoki elenge, oyoki masola poto. Donc kulutu H Movoto azokisi bino, mapesi mpe conseil. Bafi bobebisi poto, me bokobongisa mpe poto. Ah, nani wana selon kulutu H wana, eza selon ye. Nzete bino bomatelaki wana, yango wana ekoki kokitisa bino. Bozala mayele. Alors botenir nga compte te, pardon, botenir nga rigueur te na makambo nga nalobi, parce que wana eza vérité oyo ezosalama na poto. Ligne 4 ezalaka ya mindele, lelo ekoma bato mwindu. Paris 18e ezalaka mindele na mindele, lelo Paris 18e ekoma ya bato mwindu. Evandisa bato, evantuma na kati anvex. Grand prêtre, topesi yo mbote. Igos Lembalemba, topesi bango mbote. Donc evandisa bato. Bandeko ya bolingo, tobosana ya maison mère te. Maison mère tokobosana yango te. Tozali awa na rue Pajol. Voilà. Numéro 13 epai ya Andy Iris. Lui, il est le l'habilleur de tous les plays, il nous fait habiller. Nde nalati boye eza Andy Iris. Donc boya, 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 boya kosomba bilamba awa. Nzela ya mokuse ezali ya boya awa. Alors nazovandisa bana mai nyonso, na bandi na la première dame de la Louvière, ya Ladi Ntefo na mobali na ye Jean-Jacques na Louvière, bambote ebele. Grand prêtre Eva Tumba na Anvers, moto aleki yo aza te. Mois d'octobre mpe mariage na yo esi esannonce bacouleur. Tous les bana mai, tous les sapeurs, tokozalaka wana. José Sitting, l'homme qui roule carrosse, les jeunes producteurs Biga Ntsumbu na kati ya Suisse na Bienne kuna, bambote ebele. La luxueuse de la presse Maman Ko na Luanda, bambote ebele. Ya Rebel Kodia, grand sapeur ya GT, bato abeta Takeo Kikuchi, bambote ebele. Washington, grand pays, imbécile na bilamba, imbécile na bilele, mbote epai ozali kuna na Allemagne, totindeli oyo bambote ebele. Alino Sene, scénario, icône de la mode, icône de la sape, icône ya mboka oyo, bambote ebele. Eric Tola, l'empereur Hirohito, blouson eloko pamba, yo nde mokonzi ya Yalola, bambote ebele. Cyril Mandiangu, le gourou de la secte, na Cyril Kina Mfumu Kimbangu, bambote ebele epa bozali. Jansi Mayasi, Forza Italia, toujours mobali ya Sema Mayasi, papa na Marina, bambote ebele. Vaticano, le pape de Bretagne, bambote ebele. Godard Kwanza, le full mikiliste, bambote ebele. Feliko Bilele, omoni petit no apale te, lelo akoma producteur, bambote ebele. Feliko Bilele aza moto azali na baboutique d'habillement na kati ya Luanda awa, mpe tozali na Paris, toujours la sape, mbote ebele. Kaman Voama, le nouveau marié, feti na yo nano esalama te na mokili. Prochaine fois, tozonga ve tokomoshite. Kiki le sapeur. Kiki le sapeur. Magi Movoto, Linyoko Tembe, mama na Galilée Masaya. Voilà. Toye kosukisa na mama ya bana. Blandine Babou. C'est bon. Suka na mwana. Topesi mbote. Merci, à la prochaine occasion. Merci.